Nazali, nazali mwana Njili ya solo. Soko oyebaki te, naza mwana quartier witi. Oyo eza nzembo mpona bana Njili nyonso. Njili stand up. Ba lobi kin bopeto, me Njili nde fo ekoma kitoko propre na ndenge poto to longola salite na esprit ya kipauvreté, bafulu nyonso dégagé. Voilà, nous sommes en direct sur Dorcas Bolokoko officiel. Hein? Donc, moi, c'est Junior Diasolo, on a un stage parce que Makambo Ezali. Makambo Ezali, beaucoup de gens nous ont appelés. Vacances, le roi Dorcas, c'est là, Olobela. Si je Olobela, mais non, aujourd'hui, Olobela, c'est qui Olobela mingi théâtre, hein, théâtre. Qu'est-ce qui se passe dans le monde, théâtre, dans le monde théâtral? Il y a eu plein d'empoisonnements, il y a eu plein de choses, donc ingratitude, surtout l'ingratitude. Dans le monde, il y a des comédiens. Aujourd'hui, je suis là avec Dorcas. Dorcas, on a bien Dorcas Gola. Mais le on a bien Dorcas Bolokoko. Un grand merci à Papa Dieu qui est derrière la caméra. Un grand merci à frère, on n'a pas derrière la caméra. Hein? Amédi Mbaki. Amédi Mbaki. Amédi Mbaki, donc aujourd'hui, tout ça, tout ça, moi qui me dit, un grand merci à ma fanatique, nanga, la paix, ça peut ma fanatique, nanga, mbote. La paix, si, mami, mi, la paix, na Kadanda, mbote. La paix, si, bah, Gilvan Mbemba, la paix, si, bah, en tout cas, bah, tout, tout, la paix, si, bah, mbote. Bon, s'abonner massivement na Dorcas Bolokoko officiel parce que Junior Diaso, bon, mais ça, on a une analyse. Ah, bah, le but qu'on a été ah, ouais, donc, il y a mon suivi, on est là. Moi, j'aimerais que si je suis d'accord, hein, on a la complicité, na caméraman, na biso, a panza biso, quoi. Ça, la biso, si on a tout panza, na mbala moko pour ça, la kitoko. Un grand merci, Nayo, Michel, pour mon ami, Dorcas Bolokoko, grande dame. Junior Diaso. Boni. Ça va. Oui, yo nanga, tout le bana le lem. Na yo ni ami to ba to lo ba ya mo ba o tu wa pi ba o mi bale. Dorcas Bolokoko l'a évité. Junior Diaso. En tout cas, la CPL la bazin. Hein. En tout cas, merci beaucoup hein. Maman na ngamuta sombela kinga. Mère, Maman hein. abota oui oui, maman bien bonjour. Ah, là le chapeau pour la mère. Là la PC bambote, merci. Balade ça moi la Vraiment. Voilà Dorcas. Bato bayebi yo mingi na sujet moko, nga nabenga yo Dorcas Gola. Mais lelo basupporte na toloba na tolongwa na makambo wana, toya na monde ya théâtre parce que namoni na chaîne na biso ozosala mpe baémission mwa mingi ya na bacomédien. Tolingi toyeba qu'est-ce qui se passe, pourquoi batrahison, pourquoi nano baempoisonnement trop na monde ya théâtre. Touti omona mama Kalunga oyo batielaki poison, oyo azoloba aza na poison, bato ebele bandimaki te, mais vu baémission tozosala, tozomona, toyei komona ki aza vraiment empoisonné. Tolingi toyeba point de vue na yo eza nini. Voilà, merci d'abord de question de Junior Diaso et puis de remercier sponsor voilà, Nangai. Voilà, pour micro, voilà. Voilà. Merci. Sponsor Nanga SMK Empire, merci Nayo, Smoking 9D78, le grand rappeur depuis l'Angleterre. Nous répondons à la question Boye. Empoisonnement dans le théâtre et ma carte parce que Mouta m'a bien mingi. Quand tu es ba comédien, série ba groupe ba groupe Salongo. Okay. Bazalaka na bolingo. Pourquoi banda osangana esika moko. Mais les deux sont bons. Lelo tous les comédiens alingi à vivre bien. Alingi à lata bien, aza na voiture bien. Mais tandis que ba maman na biso ya Carla, bazalaka na bango bongo te. Oyebi kala moni seki ndoko na biso Dieu de Dieu fait nango. Kala ba yango nde bando ke na ba tournage. Ba papa na biso akala ba maman na biso. Bando aza l'aise wana seki ni tournage, te parce que papa panya maboko a très à l'aise. Mais lelo na kati ya tournage tout le monde alingi na voiture na ba valise 4. Tout cela est le moko remarque ou bien tout ça constamment tambola na ba tournage tout ya théâtre. Zalaka wana omona nde bayaka. Omi betisa malibaku. Donc oyo ya na mutuka ya na mutuka 4 valises ye. Oyo ya na mutuka ya na 10 valises ye ka na tournage. Et puis tamzaka na 3 tableaux. 3 tableaux ya pamba s'il vous plaît. Mais aye bilamba wana ebele. Pona olakisa batu ke nga pe nazanga. Parce que er yo olingo olakisa batu ke yo poza yo. Baninga na soki ba biloko te, ba na eloko te. Alors, fin ya compte boluka ba Ba tie boma eloko, yo. eloko, voilà. Ba vandi so na ndako. Yango moni lelo na monde te, na monde théâtre eloko erenie ba mbasu. Ba mpese. Na na film ya théâtre bato ba kele maladie ya milangi. Première fois na vie na na maladie wana. Maladie ya milangi. Na tuni elakisi nini? Abi dodo moni makona nga na ye pasuka boye. Milangi. Donc soki ya pasoli milangi kuna nga na pasuki. Ngabi. Première fois vie na na maladie ya bongo. Na yoka ka mbasu mpese. Mais na yoki maladie ya milangi. Ba maladie ba komo miboka ba maladie ebele, jalousie ekoti na monde ya théâtre, ba lingani te. Zalaka na mwasi mwa poto akabela ko makasi. Betaka isolé pa Junior Dias, oyo kaka yo so bete, azala moka momina moto osimbe, ye pa olinga. Akoteli momia na nganga, Voilà. poko ma ya ye. Ozomona eloko ebomaka kati ya théâtre yango, omoni baempoisonnement ekomi ebele, bakomi komitiela poison bango na bango parce que bolingo eza te. Mama Kalunga alobi ke soki omoni ndoki, belela. Oui, obeleli na yo, mais olakisi ndoki wana ke si a reçu preuve ani elie yo. Po so totali bafoto yango wana, bato baza komona Mama Kalunga ndenge amaigrir. Nga na natunaki: "Mama Kalunga akondi boye ndeni? Zemi toni?" Parce que toyebi ke ye alinga, balingaka vraiment mingi ya obota. Tena ndenge mabe te, Mama Kalunga alingaka mingi mambo ya obota. Tobulaki ezemi, mais ye moko aye koannonce biso zemi te, azalaki empoisonné mpo babotela ye école na ye. Banani babotola école? Bato ya théâtre to banani? Yango ngai nazotuna question, nazolinga nayeba, parce que côté wana explique biso bien te. Eza famille na ye to eza théâtre? Mpo nayebi te milliard wa théâtre. Soko bongo boluki bobotela moto héritage na ye oyo yebi source nango te, seka boya mayele te. Mpo avant ya botela moto eloko, faut boyeba source nango. Mpo a famille na yo te, yo oluki oyo hérité biloko nde ndeni? Mpo aa na famille oyo ezalaki lelo, so akufi, bazwa biloko na ye. Soki eza na milieu ya théâtre, na okamwa, na okamwa mpenza makasi. Eza na milieu ya théâtre. Mais pourquoi Mama Kalunga, ntango abimi, asali apparition wana, ye moko aconfirme ke aza mpena empoisonné, en plus bazolinga babotola école, pourquoi ayebisi biso te mpo totika baallusion? Mpo lelo poison Mama Kalunga, biso toyebi kaka ke biso na tokembala mona bapense na biso ke eza bato ya théâtre. Voilà. Mpe kozala yango bato ya théâtre. Ekozala mpe famille na ye. Bato ya quartier mpe bazali. Voilà, ekozala mpe famille na ye, parce que nazomona lie te ya Mama Kalunga na bato ya théâtre babomi mpo babotola école. Nayebi te moto ya théâtre nini akosala yango, po Mama Kalunga aza, famille na ye ezali, ata lelo so akufi, famille na etelema. Sikoyo yo moto ya théâtre oke boma Mama Kalunga mpo botola école? Mais est-ce que Mama Kalunga azalaka na bonne relation na bandeko ya théâtre, bazalaka na bango? Sikoyo wana ngai nayebi te. Wana soki oyambi motu moko ya bagroupe oyo aleka bato ya théâtre, otuni, bayebi so soki azalaka bon terme. Nayebi te soki azalaka bon terme to te, wana nayebi mpenza. Mpo ngala na ye wana, ngai yango natalaka na biso, bato ebele basepelaka nango te, malgré ezalaka nango rôle. Peut-être ata mosusu basepelaka nango te. Mutu, bon, omoni mutu mosusu, omoni alobaka na ye maa motema mabe, takangela ye bato mitema te, malobaka na ye kaka. Peut-être Mama Kalunga aza bongo, mais eloko olobi, tosala nanu vraiment effort, toyeba avandaka ndenge nini na bacomédien. Faut tosala vraiment effort, po azalaka mpe vraiment na milieu bacomédien trop trop te. Ye loba tournage, tournage te boye, omona Mama Kalunga aye kovanda, bomela masanga, eza mwa mpasi. Faut kotuna nano, toyeba. Voilà, il faut kotuna nano, toyeba Mama Kalunga. En tout cas, on est de cœur. Mutu moko takosepela na liwa ya mutu, mais il y a une chose, on dirait mpe monde ya bacomédien yango, kindoki ezali, mpo ndenge toyoki kosilisa 2022, on dirait bacomédien bayoka bien te. Bana beve moto akufa, Mélodie eza akufaki bango. Soki Mélodie akufi, bango balingaka motu moko akufa te. Mais Mélodie déjà, toyokani ndeko na biso moko alobaki. Te, azalaka kaka comédien, ata succès akala. Succès oyo Mélodie asala te, tokosaka bato te. Succès oyo Mélodie asala, Mike la Duchesse asala yango te. Mais te, tolobaka vérité. Oyebi nga eloko wana esepelisanga te. So tozongi mpenza na baimage, bacassette, succès oyo Mélodie asala, la Duchesse asala yango te. Na contre te, mais naloba vérité, bato bayebi. Atikali osala yango te ti Mélodie akufi. Sikoyo omoni lelo na vie, totala, totalaka succès, totalaka oyo azwi avantage ya kokee poto, oyo azwi avantage ya kosomba motuka, ndenge olobi ba quatre valise. Mais Mélodie, ata bolobi ke Mélodie asalaki succès, mais Mélodie ake poto te. Boso yeba kobomba te, faut bobomba te, kogérer ti ata na internet toza boye diaso. Tosala basuccès, ti osala succès équipe nationale, toyebi ntango ayebi te. Si oyebi obombaka te, osomba ta terrain te. Il faut kobomba te, osala po succès eyaka, succès eyaka na mbongo. Voilà. So succès yo mbongo te te, donc wana chance te, po succès eyaka na mbongo toujours. Succès ezaka accompagné na mbongo. Mais oyebi ke succès ya monde ya bon, totyaka monde na biso tout baartiste, monde na biso tout bato ya visibilité ebele mpe bazosimba bango bakisi ebele. Ebele baosimba, oui. Mibali bakomi basi, basi bakomi mibali. Ebele baosimba na bango, mais neti nga sikoyo, bato oyo nde baosimba, baosomba te. Mais sikoyo babiso lokwa tosimbi nanu te, towana basuccès na biso. So nazwi fo nakanisa famille, nazwi fo nakanisa nasomba eloko wana, succès na nga. Nga mpe succès na nga, nakanisa famille. Bongo bien, neti yo bala na succès. Na na succès na. Eza bien logique. Donc naza échec te. Te, oza échec te, oza échec. Voilà, tozonga na makambo bato, tozonga bato na makambo bato ya théâtre, mpona tokomi kota ba vie privée. Voilà. Nga nazalaka moto ya bainfo dernière na 23 heures oyo bapena bapublie, mais voilà, tozonga na makambo ya théâtre. Donc kasi Bolokoko, yo oza awa, yo oza mwana Matete. Mpo toclore na makambo ya Mama Kalunga, toclore na makambo ya Mama Kalunga. Mama Kalunga aza motu toyebi ye mpe na kofinga te, à part ndenge atombokelaka la duchesse, hein. Parce que asala mabe. Donc yo oza pour Mama Kalunga ndenge atombokelaka la duchesse? Basala te mpo na ye amonaka ke la duchesse asala mabe, mais mpo na ngai namona yango mabe te. Mpo na ngai namona yango vérité, parce que vérité, vu que eza bosoto te, papa, bosoto ndako na bino so bokoma bimisa yango libanda, fo ata famille esepela te, esilika te. Bazalaki na norme, donc na droit ya osilika, parce que bosoto na bango ekoma obima, ebasilika. Bosoto na bango bakoma basilika. Bazalaki na droit. Azalaki na droit, mais yango lelo tomoni résultat. Ntango yo tomboki boye, ozo se protéger te, babi protéger base, yo tomoni résultat, poison. Ah, ye nde oyeba ngai aza besoin fa aya mpenza ye soki clair source ya poison wana euti na milieu ya bacomédien to na famille na ye. Na famille to na quartier. Aya vraiment koexpliquer biso bien, kotala nde expliquer biso bien te. Voilà, Mama Kalunga, loko osalaki apparition, hein, na internet, na TV, olobi ke oza na poison batieli yo. Ayebisa biso, est ce que eza bandeko na biso ya théâtre moto batieli ye? Po Mama Kalunga, Mama Kalunga na groupe na ye, Mama Kalunga auta no epa nani? Te, ye nde origine nayeba te. Ya Eh, non, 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 Elombe, groupe Simba. Groupe Simba. Voilà. Groupe Simba. Ah, mais est ce que azalaka reconnaissant mpe na bandeko na groupe Simba? Wana nde naoyeba te. Wana il faut toluka bandeko bazala na groupe Simba. Botuna bango. Voilà, Mama Kalunga, on est ensemble, bonne guérison. Mais Dorcas, koko tozala toujours kaka na ce qui concerne baartiste, bacomédien. Toye komona ke lelo ingratitude mpe na monde yango eza mwa trop, hein. Yo koyebi ke ingratitude eza makasi, bamindimaka te. Bamindimamaka te. Voilà, Bellevie azalaka nani na monde ya bato ya théâtre? Azalaka comédienne simple, c'est tout. Ye auta wapi? Auti pa Via. Epa Via. Ah. Mais pourquoi namonaka ye ah? Est ce que ye na Via bana relation bien? En tout cas naoyeba te, parce que navanda na bango te, ni Via ni ye. Nayebi te soki bazala na relation ya bien to relation moko ya mabe, ye na Via. E wana kaka ye moko nde Bellevie ayebi relation nini bazala nango na Via. Est ce que Via andimaka ye na internet, na miso ya bato boye, ke wa mwana? D'abord Via asala no baémission te. Via asala baémission te. Et naosala mpenza effort nayamba ye. Je fais vraiment l'effort ya oyamba ye. Nasola ya motu moko, naza sola na ye, nayamba ye, totuna ye ma question mpenza nabombelaki ye. Faut totuna ye. Otuna ye nini? Azwa yango déjà mwa baflash. Totuna ye pourquoi pas alekaka na Belart Télévision, pourquoi pas tomonaki na Bellevue. Faut totuna ye qu'est ce qui fait que Vie azalaka na Bellevue te. Faut toyeba te. Ebongo soki mwana kasi azolinga nde koreconnaître mama te? Kasi so Bellevue azo reconnaître Vie te, eza ingratitude, eza mabe, oui, na ndenge Est-ce qu'il est toujours obligé ya koreconnaître? Oui, parce que aza source na ye. Oui, il est obligé, il est obligé plutôt, parce que aza source na ye. Tala diaso, toyeba tobosana bisika towuti te. Kobosana esika owuti te mpo oyeba mpe ozokende. Soki obosani esika owuti, oyeba bisika okende te. Toloba mpenza vérité, soki oyebi bisika owuti te, place okende oyeba te. Mais faut oyeba place owuti mpo oyeba place okende. Mais sikoyo namoni Bellevue mpe, on dirait na monde ya théâtre yango, on dirait ye moto achapeauté, hein. Achapeauté ndeti na nini? Azochapeauté, ye nde moto aza mopao, ye nde moto aza na balar namoni. Te, mais wana bato na ye, hein. Akomi. Te, c'est pas aussi, non, non, c'est pas aussi tous les comédiens qui oyo Bellevue aza patronne na bango. Non, aza bato na ye, azalaka patronne na bango, aza bato nde oyo akabelaka. So oyembi mpe bacomédien nyonso, tuni bango, ofandisi bango, soki babi te, nga kutu ata banda nayeba, ata 100 francs apesanga te. Lobaka question eko tourne film epani, droit ya ofutanga futi, mais kabimisa 1 dollar, bakabelanga, ta tia 1 giga, bapesanga te. Basali baza ebele, aza bato na ye, oyebi ke baza oyo ya nga, il faut zwa 1 dollar na nga. Mais ntango olobi Vie aleka aleka vraiment baémission te, oui, mais tomonaki, namonaki na matanga Mélodie, Mélodie, hein? Mélodie oka mpe aloba makambo ya motu, alobi mama Mélodie okofi te Vie. Ebongo soki bajournaliste batunaki question wana te? Te, batunaki mpe te. So batunaki mpe, naninga nayebi, bon, alingaka répondre, mais lokola eyaki te, yango omoni arépondre te. Mais soki eyaki, alinga répondre et puis batanga confirme biso: oui, Bellevue c'est ma fille, c'est tout. Donc ye moto afula ye po akóma lelo akomi. Kasi ye moto akotisa ye nzoto. Nalobi ye, c'est que eloko tobosana nini, diaso, histoire bachangeaka te. Omoni oyo bosala na équipe nationale eti lelo elobamaka. Pour te dire que histoire bachangeaka te, oyo eza oyo ekomami, eseko yo oyo soki histoire ndeni bato batala yo sero oza na Vie ya bazali, bato bayebi ke origine na Bellevue eza Vie ya baza. Parce que pourquoi Bellevue te mpo oluka to bato bazoya kosala bemiso te, bozokosa. Bachangeaka histoire te, histoire bachangeaka yango te. Eza histoire ya Bellevue na Vie. Voilà, C'est tout. histoire na bango to polémique na bango, moto ayebi kaka bango na bango. Pourquoi Ah. mwana azolinga reconnaître mama te? Pourquoi te mama mais sikoyo nanu bayamba Bellevue te, batuna ye mambo ya via. Mais peut-être babangaka parce Te, que parce mokolo que Bellevue aza bango- déjà non, non, likolo, non, non. boya tuni baquestion buzoba te likolo po neti nini? Mais ye Eloko eboma biso ni yango, complexe. Mais bango moko bato ya théâtre. Kasi complexe te, oyo eboma likolo neti nini? Toa ndenge moko epa Nzambe, biso tu toa na kati. Auti obengana bandeko mosusu na bafilm. Babayuma. Tozoyala, auti obengana Kasi bato. te, tokota te, baba yuma, bavrai yuma. O nga so obengani na chaîne bela, bachaîne eza na okende epuis kani nayebi art na nayebi oloba. Mais ekitisa o Na ndeni tokolongwe kaka. Nabi e nazalaka na Soleil News, que je salue, mama Soleil depuis Belgique. Ere alongolanga, namoni okwa fin du monde. Chadra disparaître, asimi nga Dorcas ebolobwa mayele, vanda na Congo Température, nasala Congo Température 2 ans. Mama nalinga mpe atepatepata na ye, mama Rosette Lumba, nayebi oloba. Donc kasi Nake. boloko. Kasi eloko mpo totambolaka nango. Voilà. Omoni eloko ezoboma biso yango wana, ezoboma bacomédien na biso, parce que bomona so Belare ebengani yo wana, place mosusu oke ojoue te te. Bo bandoka to na baliste Ata bambongo ntango non, bandoya na non, baenveloppe. non. Ata bachaîne wana mikie batalamaka, lelo tolobelaka Kevin mwana etela mpe tolobela ete Kevin atourne na SB te, Kevin atourne na Bel Art te, Kevin atourne mpa na ye moko na ba RDC cinéma na ye, na chaîne na ye etomboli ye. Amati. Sika pourquoi eloko ebomaka ni bacomédien ni baza koenvie bapona bamona so oleki na Bel Art te, oyebani te. Qui vous a dit ça? Esalaka bato ndeti ni ebatela bato nini? Bon, conseil nini okopesa basi, okopesa Bela, Bela place azali po Naza conseil apesi te. Toya mikolo na mamango ayebi so, toya mikolo. Belive aza mokolo, ayebi mama osala, ayebi ndenge amemaka vie na ye, nde mpe amemaka entreprise na ye. Ya koma lokwa papa chéri bacomédien, Eh, ya wana- koma lokwa mama Ah. chéri, discipline. Ah. Soki obungi obingo pati pati, abengani yo. Ah, mais bon, mpe bien tozanga bato ti. Te, azanga bato, ezaka discipline. Te, azanga. Ye moko déjà aza Bela. So mpe orgueil eleki trop, comme ozanga bato. Voilà, Dorcas Boloko, kotoya toujours na bato ya théâtre. Dorcas, Christian Shoga, en tout cas Christian Shoga namoni abimisaki bavérité. Yo oza pour to contre? Te, bavérité na se ya kanda succès. Ah. Dorcas wa maloba mabe. Alobaki na ye bavérité, mais na se ya kanda succès. C'est-à-dire? C'est-à-dire que succès eya ye lisusu te, ayebi ke lokwa nana makambo o bakristian ba bato baadora Bellevue. Shoga o asala adoration ya Bellevue na ndenge osakana te. Lo Shoga kotelema mpe alobi mabe na Bellevue, nga akamwa na tala émission wana, nataka mwaki l'ingratitude eza mabe, fo toboya yango. Oyo bango bamosa eza ingratitude. Kanisa te bisika owuti na moninga nde moninga akomisi yo. Bellevue asali ingratitude epa Te, Shoga nye oyo asali, toyebi oyo bon, en fait nga na oloba kaka problème ya Shoga na Bellevue, toyebi yango te, mais bango nde mibaye bayebi elo bawelela. Sikoyo oyo Shoga asali, balobi bolamu ekontrake mabe. Bolamu ekontrake mabe. So bolamu eza ekonte, obosana mabe. Mais ce que Shoga, bolamu ya Bellevue ekonte te, mabe nde eyebele. Mais Shoga alobi nini? Shoga alobi, Shoga ya mobali akoyobi. Attaquer Bellevue trop na émission wana, c'est pas bon. Attaquer. Mais peut-être Bellevue, bato bakoka kolobela ye te. Shoga soki alobeli ye. Eh, Bellevue nabi e toyeba Shoga nde okumisa Bellevue. Dernière émission mpona baka Shoga na Congo Température, Shoga akumisa Bellevue, Bellevue na Miracle Fatu. Lelo Shoga démarré Bellevue, mais tocomprendre teke mabe eza. Ah, mabe ezali. Ah, mabe eza makasi na kati wana. Mabe ezali po Mabe ezali. moto akodémarre boye te. Donc wana mpe Problème ya Shoga na Bellevue, faut koyambela yango ya Gabi. Ya Gabi okoetali, parce que ya Gabi pire Shoga. Tika, tika, tika wana, mama tumba tumba, tika ya Gabi avanda. Tika. Omoni ya Gabi avanda. bikoma, namoni aoloba te mpo bato bapekisi ye, mais ya Gabi pire Shoga. Ya Gabi na koetali biso problème ya Shoga na Mais Bellevue. wana oyo koloba so monde esaflamme. Te, toyebaka te, bino na toyeba te. Poani akayeba bibaka bika etina na mwasi azalaki ex na ye to mabe nini, tolukaka Makambo toyebaka. deja esilaki. Oyo namoni banda publie photo ya président Caleb na mwasi ne wana. Na ndenge nini toluka bato, fo toyebaka nde batoyebaka bawelelaki nini, mpo toyebi ke Shoga ndako adore Bellevue. Qu'est-ce qui fait que lelo Shoga avandi na platoni adémarre Bellevue? Mais lelo se toyebi siko vérité yango, bayebanaki yo ezalaki boye. Aka toyebaka. Ezalaki boye. Biso tozalaka Tozwani na baanalyse. Matière. Matière eye. Siko obela boye, nopesa matière. Ah? Soit panta. Ebela boyo opesa po Shoga eza apesi omoteke matière, tolobela Shoga ti yebi mambo Shoga alobi na miso, yebi ne frappe Bellevue. Pardon. Ntango Lelo ni elakisaki frappe. Frappe. Efrappe ye mpo Bellevue ye moko ako peut-être koloba miso bato te, mais Bellevue abike mamushoka alobi ndenge ya bosolo. Mais bafrançais balobi: on répond les imbéciles par le silence. Bien sûr, azalaki abati peut-être atala video wana. Mais avandi ne kimia. Avandi ne kimia parce que aza moto ya kimia, avandi na ye. Abanalise yango. Ko shoga esopi ye kote wana, yo na bi shoga ayebi ke shoga ayebi kaka na émission adémarré kaka deux personnes, Sila Bisali na Bellevue, parce que comprendre ke bango nde baa na monopole ya théâtre na minute, baa makambo. So olobeli bango te, baotalo te. Ebo Bekam. Kabekam, Sila Bisali, aigle mams na bango, mama na bango. Bo mosusu wana babengaki nani? Wamwindu nani? Yo sil peshanga. Te, ikisela akomanda bafilme te, ikisela osala makambo ya boutique d'habillement, ikisela makambo na osala. Mais ye mpe oyebi kazalaka mama. Ye mpe aza world na ye, ça va, mais tolobeli na bato bakoma. Bato bakoma filme, bato baa sur le terrain. Voilà, c'est Bellevue et Sila Bisali, parce que so ocritique bango, tofingi bango te, bato baoyebo te, succès eya yo te, il faut succès eya te. Mais ntango Christian Shoga démarré bango, moi te, Christian Shoga bolobeli ye, tolobeli ye lelo, analyse, tolobeli Christian Shoga. Kasi te. Epesi mpe makambo. Bafuli ye, afulami na nsima nkombo asila na Bellevue. Bato théâtre, bacomédien, boza na makambo ebele. Makambo ebele mita mabe, balinga baninga bamata te. Taka Shoga afingi Sila hypocrite e Shoga. Yo oyo osekani. Naseki te, eleki makasi. Shoga efinga Sila hypocrite, jalousie. Jalousie na nini? Aza jaloux, asila bayebani te, jaloux, jaloux. Bayebani. Omoni nga aloba, bato tu bafingaka Sila Bisalo bazalaka na besoin. Omoni Shoga ndenge aza na solo, Sila atomboli telefone na ye, omoni ndenge alobaki na oyo otourne te. Sila mpenza compose popesa na numéro ya Shoga, papapapapa, atie main libre. Christian Shoga ezanga Sila Bisalo naa na besoin na otourne. Shoga oloba Sila te na oya te, aoya. Donc wana wana ezaka batelevizio, bakamera batiela biso, beto balobaloba. Boyebi ke lelo bese ekóma nango mpe koyokana, bokovanda mpe boya na sili banini. Papa akoya, eh, Sila opesa mbongo koleka bachaîne tout. Mbongo mati yango wana. Obi. Mbongo mati yango wana. Toyebi nga non fonctionnement YouTube, toyebi yango te. Ezaka YouTube. Omo YouTube te, ndeni Sila beta 100 ka na journée. Christian Shoga soki aya pandi makambo mosusu, toloba YouTube. Mamni apanza, mamni na panza. Kasi ndenge décourage adémarré bango. Te, ata eloko apanza te, neti Sila na bi toyebi nga na fonctionnement YouTube. YouTube, Sila Bisalu abetaka 100 ka na jour moko, ti tokóma 2 jours akende na ba 200, se akotisaka combien? Mpo toyebi nga no 20 ka déjà eza na combien ko moto abeta 100 ka na journée. Dieno Diaso lobela no nakokotisa combien? 20 ka déjà na journée, en tout cas, sans vous mentir, okota ata na ba 200 $. Hein? Merci beaucoup. 200 à 180 $. 20 k wana kaka 20 k, 20 000, 20 000, hein? Voilà. 20 k, ouais. Sikoyo Sila abetaka 100 k na journée, saka na combien? Bon, pourquoi biso tobeta yango te? Bonga ndongo Sila toa ndenge moko. Omoni sikoyo place yango. Sila aza star, méga star, biso toza koya. Tokomi non te te, ya solo te, tokosala te. Tokomi non. Nakeba babi babi YouTube eliesa oyo koliesa YouTube. Te epoke osila banda théâtre, ngai na yo te, mosu totala ye neti ngai boye, natala Sila yebadanokutu te. Shoga mpe aza moto alelo te. Te, ya kala, mais Shoga bandi mosala avant Sila te, tokosala bato te, toba vérité. Mais bacomparaka mpe mwasi na mobali te. Oyebi ke basi bozala na baavantage ebele. Champion Wadol, champion Wadol atindelanga eloko te, mais yo te ebele. Champion Wadol, nasala yo nini? Nazulema tolela champion Wadol, we Wadol. Junior Diaso. Te, tolongwa ba champion Wadol, napesi mbote. Pour clôturer, po tokita, en tout cas tomoni lelo Anse Luzolo, ye mpe mosusu aye. Afingi ba Jérémi, aboyi Jérémi. Te, toyela Anse Luzolo, sapato oyelaki pasteur Denis Les na émission Willi Kayembi. Mais Anse Luzolo ye moko ayela ntango na bi wana, omoni ke ye mpe aza ndenge moto apétage. Bon, aboyi Jérémi na exaucé. Point de vue na asali mabe to asali malamu? Mpo alobi ayebi bango te. Complexe. Anse azala complexe, complexe de nini? Yoka na biso Diaso, omoni meme tovandi noir. Ok. So lelo Dorcas boye koka mati makasi, eyebi kovanda peut-être mosusu oa na haine na nga te, movandi ko bandi okitisanga dodo tondo vanda wati, tosali oganga mpo à l'aise, oza mpe bapolémique ko yo na yo omona o normal, mais bato bazingaki yo. Bakoyelanga bika Edias abomi yo, Edias aokitisa mabe. Mais yo mpona otalisi nde eloko ngai naloba na Levi Pai que je salue. Levi, c'est mon ami de l'école, on étudie ensemble à Bandal. Mais lelo Levi so amoni nga abetaka nga bakara, je m'en fous. Point. Etali nga te parce que akomi oyo aza. Alingaka oyo toboyaka. Oh, non, be mon ami de l'école. Ezala nango mpe amour scolaire. Te, tokoli nde na Bandal. Mais abeta ndenge bakara parce que akomi na mbongo, nga na mbongo te. Ça te dérange quand même? Te, oui, ça me dérange parce que c'est mon ami. Nalakisi ye même baréponse. Tobima na makambo wana. Te, nalakisi ye même baréponse. Mon ami, c'est mon frère à moi, on a mangé ensemble, nalie epa na bango, ye alie epa na biso. Mais aujourd'hui fi me voir aleki nga natemi atala. Bolokoko, bolokoko, olobi tobeta masolo. Siko zela tokende ansko oyo asali eza complexe na jalousie na motema mabe. Bao wana baza bana baleki na minute oyo comédien nini? Tala Willy Mambu, s'il vous plaît. Ya kala Willy abandi théâtre liboso ya Hans. Mais succès sila. Mais problème eza te, mais Willy ayebi Jérémie na Exaucé et puis afuta bango bambongo bokotina bagadi na chaîne na nga. Est-ce que eza te ke le Willy Mambu te te? Yokanga na tuna question na ngai mpo babi Willy Mambu, Willy Mambu biso tu toyebi ye. Willy succès sila. Tolinga ye, azalaki aza boga. Parce que asalaka nde so succès sila te, asalaka so bafilm te mpo to succès sila. E Willy ayaki tonga tomona bato baoke Willy abeti tout le monde oyamba Willy abeta 100 k na journée, tout le monde moto ana succès sila, mais bayeba artiste ebongo ti. Voilà, mais ntango Willy Mambu andimi Jérémie, andimi Exaucé, Anse Luzola aboyi ye, eza point de vue Anse. Te, Anse eza complexe, eza vraiment complexe, asali mabe, akoboya bango te. Ndima moninga. Aza libre choix na ye. Andima bango na époque na bango. Et puis Jérémie abi tozalaki na ya Anse, abeti so bien, abi tozalaki na ya Anse na epa Caroline Dikwa, mais na kambo ya Anse na émission bayebi nga te. Mais Anse Luzolo mpe akosala système ya pétage. Namoni mpe afongoli chaîne na ye mpe azoluka mwa babase na chaîne na ye, chaîne oyebika nde toyoluka. Bongo mabe base yango soso ya bongo mabe wana ba baleki tosaka baleki te, bamanke mikolo respect. Omoni soki lelo Jérémie ou Exaucé baye kodébordele Anse na émission, tokondane bango. Tokondane bango te, nalobaki yango lobi na émission moko ezoleka na Kinshasa Mo TV. Tokondane bango te parce que bango bamanke, baprovoke Anse te. Anse nde moto aprovoke bango. Omoni leki so olingi arespecte, orespecte. Voilà, Jérémie na Exaucé, naoluka bino, nayamba bino mpe tobeta kaka pétage mpo mokolo soki abandi baleki, en tout cas baleki batikala bitumba noki te. Boya na droit de réponse, en tout cas na oluka bino, na ocontacte bino. Sami Gramba, je te salue, mama Cléopâtre. Baba mike sepela nalinga bana elwa mosaka mosaka alesanga alobi abenganga Dorcas mona odéfendre seri, nasepeli makasi, esanga bien nesi ya solo bien abi te lobo oyo okoma kaka loka babiso oyo tokoma soki oyo ya mwasi na seki. Dorcas mabwakelo maladi. Nous sommes arrivés à la fin. Dorcas, mot de la fin, conseil epesa bacomédien. Merci à tout d'abord à tous les abacoupes de Sila Bisali, je vous aime tellement. Like vidéo nanga, okommente. Ozala fanatique asila. Eh eh, nga nakokufa ti abakuka vie. Koto gauloise, koto aba. Sila ye mo mpe gauloise. Te, toboma makambo ya bagauloise wana, tosala. Te, Sila Bisali ye mo mpe gauloise, aloba yango. Tika olukele baproblème. Na ndeni Lora Ursile azalaka na bavie na bandal. Bien, tosala koma bato te, nayebi Sila Bisali ye moko mpe gauloise, tocompare te. Merci, tosilisa émission. Merci na bato tout, bacomédien, bamikolo basao balingi bandimi, toboyi na ingratitude ya roi décor. Décor fo alobaka na route pas vie de moi. Voilà. Te, tokomi na biso na suka, plamedi pardon, tokomi na suka, mais décor fo andimaka route pas vie de moi esa biso. Mais sikoyo problème, aboyaka mpo na nini? Ki aute aboyaka mpo na nini? Complexe. Mais là msu vide lo apesaka ye mpe chance akobima te. Te, complexe. Banzonzinga epesi bango chance. Nzonzinga neti nini? Eloko esali décor abima, ayaki epai papa Elombe, akoti epai Elombe, baivi azwi alekisi ye, esili yango afulami. Mais sikoyo vide lo afulaka ye te. Vide lo ye moko akota banzonzinga, asuka na bagaga ndo tonisie bagaga bino olinga afuli ndeni. Décor, yo mpe ozondima vide loin te, mpo na nini? Oleki ati na télévision bi te. En tout cas vide loin azalaki ma papa na nga mpe, mais sikoyo nazali ba président Elombe. Mais eza lokwa eza lokwa nga na tovandaki lobi, ingratitude na monde na biso, même na monde na média. Dorcas Bolokoko. Merci Junior Dia, surtout c'est ça kaka. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. Grand merci à tout balanda biso, pour s'abonner massivement, bon liker, bon commenter. C'est la présenter bien la chaîne à Dorcas Bolokoko officiel, donc Abakuka. Abakuka. Okomela ngai na plus 243 89 81 88 957. Oui, Wadol. Ah. Tika champion de la Vandako. Oui, Wadol. Merci. Merci. Si vous nous suivez partout dans le monde, moi c'est Richie, Richie Watou, moi je suis acteur, réalisateur. Et puis manager, je gère beaucoup de chaînes en ligne. Je voulais juste lancer un message na bato tout baza na posa ya ko réaliser ba ba film, ba réaliser bango ba film. Oza na chaîne na yo, oza na posa ba gérer yo yango, oza na posa otourner film, oza na posa okutana na ba artiste moko boye, otourner na bango, oza na ba contact te. Donc nous, on est là, notre agence eza wana mpona kofaciliter babiloko wana nyonso. Donc so oza na chaîne na yo, moi kino bamonteur, bacaméraman bazokozi auteur, donc nous, on est là, toza na mpona koservir bino. Donc bato tout boza na libanda, Europe, partout, Amérique, Océanie, boza na bato tout ya kotravaille na bango, mpe boza na bato kotravaille na bango, mais bazokofaucher bino bacaméraman to comme bamatériel, oza na bamatériel te. Soki vraiment eza, kocontacte biso mpona kocollaborer na agence na biso quoi. Donc mon numéro ou bien notre numéro eza déjà wana. Donc numéro wana bokobenga nango, même na WhatsApp bokokoma yango. Donc voilà, tout contact mpona baquestion, basuggestion nyonso eza wana. Oza na fête ya mariage, oza na mposa bacouvrir n'importe quel eloko, donc nous, on est là, toza na mpona koservir bino. Fête, deuil, baptême, donc tout. Oza na mposa basala clip, oza na mposa basala film moko boye, oza na mposa baacteur moko, naa na mposa nazwa acteur to tourner na ye, batourne film na ye. Donc nous, on est là. Même si oza mpe na histoire na yo, oza na mposa batourne, oza na possibilité, oza na mbongo na yo, donc nous, on est là mpona koservir bino. Donc baimage na biso, baréalisation na biso nde tosalaka, donc bozala jamais déçus. Donc comme bafilm oyo bomona oyo déjà, donc ezalaki totournaki yango na bamoyen de bord. Donc voilà, donc tosali appel na bandeko nyonso oyo baa na mposa ya kotourna bafilm, baa na mposa basalela bango makambo, baza na mposa bagérer bango bachaîne YouTube, tout ça. Donc nous, on est là, on est spécialisé mpona biloko wana quoi. Oza na mposa baactiver yo monétisation, oza na mposa bamonétiser yo, donc tout ça, bacréer yo chaîne, tout ça, donc on est là pour ça quoi. Donc merci et puis Nzambe apambola bino et puis Nzambe apambola mpe notre cher beau pays Congo. Merci. Nazali, nazali mwana Njili ya solo. Soko oyebaki te, naza mwana quartier witi. Oyo eza nzembo mpona bana Njili nyonso. Njili stand up. Balobi Kin bopeto, mais Njili nde fo ekoma kitoko, propre na ndenge poto to longola saleté na esprit ya kipauvreté, bafulu nyonso dégage.